En tout cas, bato balimbisa John na ba propos asalaki na Frank Stemaya mpo natalaki émission et même moto moko osepela même tout roba na ndimi te. Bon, na eza teke na ndimi te, asepeli te, nalobaka bon, c'est pas bien. Ye aza tout roba te. Et puis bato ebele bakomosaka moni Vera Mbolelo soki katela te ekiti bakomi na kofinga Vera Mbo eza mpona bato ya bongo. Solo na Ferre eza quand dernière fois solo na Ferre bosolo bino mibale? Eza mwa kala kala mpenza. Famille bon bosolo ya kala, il y a des antécédents ou comment? Oui, bon, moni mutu soki moni awa azoyoka awa papa Eva azoyoka azondima conseil. So moto akomi na mbongo, soki maîtrise eza te, même ton propre grand frère obenge petit abandi otinda ye. Nga naza masa ya Robert ya tuturo bapenza ya bomwana e Verambo mpe ayokaka nga na makambo ebele. Nga nasala badile ebele na Verambo, eza kaka makambo ya miziki te, ebele, tu vois. Tokutana mpe bamboka ebele ya Afrique, mais nandimi te vi akotinda moto wana akolobela mwasi na ye mpe mama bana na ye si un souci na télévision bongo. Là vraiment il a abusé, akendaki mwa trop likolo. Il y a beaucoup de souvenirs na papa Hervé na Ferre Gola, mais juste nakoyebisa ye kaka ke babomaka famille te. Papa Hervé, babomaka famille te. Oyo ndeko na yo Mascotte abengaka nga pangi, eza mpenza ngai na JP Mindia tobanda osupporte Ferre na maison mère ti onomona azoyemba ti azolata makambo tu. Tozali mpenza bureau ya Ferre, mais nazalaka na ngai mpe na weya. C'est un grand monsieur, aza mpe mokolo, aza mwana moke te. Ameka mpe kotika makambo ya famille, bango mo bagérer, tu vois. Verambo aza na besoin ya soutien pour le moment, tu vois. Même Quartier Latin wana, au Quartier Latin toyebeli yango oyo yango te. On a du gaz et du pétrole. MK Royal, aux spécialités afro-congolaises. Situé au numéro 10 bis, avenue Descartes, à Limay-Brévannes, 94 450, à 10 minutes de la gare de Villeneuve-Saint-Georges. Ouverture tous les vendredis, samedis et dimanches, de 14h à 1h du matin. Pour un repas convivial, dans une ambiance musicale bien tamisée, rendez-vous au restaurant MK Royal. Réservez votre table au 07 53 61 01 03 ou au 07 58 11 10 72 pour l'organisation de votre événement bien privatisé, baptême, anniversaire ou autre surprise. Bienvenue à la table de Michel Combe, Aigle Royal, royalement vôtre. Mesdames et messieurs, vous qui nous aimez, vous qui nous suivez de partout, comme vous le savez très bien, moi j'ai toujours été dans la joie de savoir que vous ne cessez de nous témoigner votre confiance, mais également nous, la grande famille des Congo Révolution News, avec Michel Combe, Aigle Royal, encadré des sorciers. Dans le cas d'espèce, dans ce nouveau numéro, il est là derrière toutes les caméras ainsi que la réalisation. Monsieur l'ingénieur Marno Tunga, Tungalo, monsieur l'amoureux, merci beaucoup pour le travail que tu ne cesses d'abattre et faire à ce que tout à de partout, travail de qualité. Marno Tunga, grâce à toi également, de retour, on a besoin de contacter Congo Révolution, na département, na département na biso, na compartiment na biso, il y a événementiel. Le numéro qui est affiché, c'est le nôtre en tout cas. N'hésitez pas, vous contactez biso, mariage, anniversaire, retraite de deuil, tout ce que vous voulez en tout cas. Marno Tunga, la grande famille Michel Kombe, Bazawana, pour nous gérer côté événementiel et puis côté maître de cérémonie, nous également, on est là. Dans ce nouveau numéro, je reçois un Congolais de la diaspora, mécène de surcroît, acteur culturel. Avec lui, nous allons parler pendant une bonne heure parce qu'il nous vient de très loin. Alors, Tibiso Pinana, Mboka, il y a plus, plus 44. Alors, tu as plus 44. Allez rapidement parce que Aline Rabino, il peut respecter Rabino, lui, il s'appelle M. Gauthier Mascotte. On a plaisir, on a Tolukana trop, batin pesate, mais le long de souffle de vie, apesi makasi. J'ai le plaisir en tout cas de te recevoir pour la première fois dans cette émission. Bienvenue dans cette émission. Bani, welcome. Yeah, welcome, yes. Ah, nasuki kaka wana po ça na bina meka boye. Non, c'est pas Na koti zamba. Non, c'est pas grave, c'est pas grave. Non, mais nga na mono bien, hein, en tout cas, nga na mono bien, en tout cas, bien habillé, na mono en forme, mais yo, to confirmer nga so en forme. Ah, je suis toujours en forme, Nzambe sapesa, Nzambe asala déjà. Tosepelaka na Nzambe mpo Nzambe asalaka ndenge tosengaka ye, ndenge nasengaka ye, Nzambe akokisaka. Merci na Nzambe na nyonso asalaka mpo na nga na vie na nga. Mobembo eleki bien? Mobembo très bien, très bien. Po nauta mpe na bangomba, baneige ya Suisse, mwa ski. Donc nakenda kaka mwa ski? Mwa ski. Akadani ya concentration kaka? Toni nakenda yango to na ba octobre, fin octobre. Oui, nakenda yango to na Suisse. Donc nauti kuna, yango wana nazongi Londres te, naleki mbamo na émission. Ouais, en tout cas nga naza honoré parce que esali nga plaisir, parce que tolukanaki, tolukanaki, mais lelo quand même tokutani. Moi, j'ai ce grand plaisir là nde nalobi na annonce na biso: Côté Mascotte, mécène, producteur, acteur culturel, manager, impresario de makambo ebele à la fois. Parce que dans na bacasquette nyonso, et puis homme d'affaires en même temps, na bacasquette nyonso wana, na casquette nini oyo se sentaka beaucoup plus à l'aise? Bon, biso na anglais tobenga yango showbiz. Ouais, na nyonso tout, c'est bon, eza biloko nasalaka. Nasalaka nyonso otangi wana: mécène, socio-culturel, production et tout nasalaka, même politique aussi. Hein. Oza mpe dans le social? Oui, oyidaka mpe bato? Ouais, mpo nga nasala social F, donc na anglais. Donc nasala social, nasala care, nasala, donc natanga yango na université. Donc naza mpe na social, naza na makambo nyonso. Oui. Eza mpe quand même parmi bamakambo esalaki eteka mpe yo, parce que loboko epesaka ekelelaka te, nde tolobaka na lingala. Ya solo. Parce que baretour nango sikoyo, ere ovivaka yango, tu te dis quoi? Nzambe alingi yo mingi to oza privilégié? Bon, naza privilégié et puis Nzambe alingi nga mingi. Oza nyonso mibale. Nyonso mibale, mpo wana eza eloko moko depuis Afrique, depuis Afrique nasesaka korépéter yango te. Nga naza mwana Lunda, na mwana Lunda, donc nayebi ke na oya wana. Voilà, donc etala kaka, nayebi déjà diamant na âge moko ya 16 ans, c'est que ça va. Donc Nzambe asalaka, asalaka mpenza na vie na ngai, et puis naremerciaka ye na nyonso. Te, mais ngai ya na omona boye, ça me fait également plaisir na sala mpe clin d'œil na bapartenaire na biso: Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle, Nicoleta Nicole Kalula, Nicoleta Nicole Kalula, molatisi ya mboka. So olingi olata mpenza original, contacte ngai na otya contact na Nicoleta Kalula. Et puis mwa lumba lumba parfum malonga ya yo, yango wana Nicoleta. Beaucoup bien de bonnes choses na yo, Kadi Enzo, mon ami, place oza, bien de bonnes choses na yo. Mpe tika nazonga na Gautier Mascotte. Oévoke eloko moko wana, eloko wana elamusinga. De Gautier mwana Lunda ntina Gautier Mascotte, il y a un long parcours na katikati wana. Bakomba, balutte, baconcentration, baméditation. Est ce que de Gautier mwana Lunda ti tokóma lelo na Gautier Mascotte oyo ya lelo, leçon nini ya makasi vie epesi yo, positivement na négativement? Leçon ya makasi eza kaka ke obanga Nzambe, banga Nzambe, tambola na bokebi, linga baninga, zala bien na bamaster, parce que ntina koma boye na nyonso nazwa na vie, eza papa na ngai te moto apesa ngai, eza kaka bacamarade neti yo, neti ba Michel Konde, Badeblezo. Wanga. Donc nde tosalisanaka, topesanaka coopération. Esimbi mpe, tongindi, tozwi mbongo, tosali mpe affaire moko boye, ekebi, etamboli, tozwi mbongo, esaliki nazala Gautier Mascotte. Donc balobaka na français que donc c'est une question d'organisation. Je suis très bien organisé, mon frère, très bien organisé. Donc nasala mpe business study na université, donc naza mpenza moto ya business makasi. Donc voilà. Wana eza leçon course positif, mais négativement, vie enseignant nini? Parce que okutana mpe na bakomba ebele. Natuni bongo parce que à partir ya expérience na yo, ekoinspire mpe bandeko ebele mpe oyo baa na position ya faiblesse, mais un jour ekosimba, parce que ndeko wana abundaki, esimbaki mpe. Nayebisaka bandeko ebele, ngai napesaka bajeune courage na vie. Ngai nayebisaka bajeune balemba te, bajeune babose dire, bajeune baoluka mbongo, bajeune balala pongi mingi te. Pourquoi napesaka bango courage négativement? Parce que nandima te na kozala oyo naza. Ah, quand j'étais enfant, nga nalingaka mituka mingi, nazalaka, tovanda na coin. Na bamaster, omona tokocompter voiture oyo ekoya, oyo ekoya wana, ngai tour na ngai tosala yango na Kini, baje wana. Donc ngai na bando oponaka bacar ya bien. Oh. Tu vois, monaka, ah, car wana ya bien, ah, ngai oyo ekoya wana, ngai soki ngai mpena omona mina car ya bien, tu vois. Donc nasepelaka tour na bacar, nasepelaka tour na bale, tu vois. Donc yango monaka ti lelo nalingaka luxe, nalingaka mpe bale. Nakóma mpe agent ya sport, ya kosomba bajoueur, koteka bajoueur. Napesi mpe Yakubu en passant, napesi mpe Claude Makelele en passant, napesi mpe Mly Matumona en passant bambote, napesi mpe Trésor Lwal bambote. Wana baagence na biso ya football, ya tosombaka bana mpo topesa na baéquipe. Donc voilà, donc c'est ça. Tema esalaka énormément plaisir parce que nalingaki tobanda wana, parce que bato batalaka biso, on a l'impression que vie eza kaka na rose. C'est-à-dire, le fait de voir quelqu'un évoluer dans la vie, on se dit peut-être que, ah, eza coup de chance, eza héritage, eza makambo ebele. Baoyo bakutana nango mpe eza problème te. Mais baoyo bazwa temps ya koforger ndenge Reddy Amisi ayemba: "Ngai nayaka na Poto kokolisa bongo, kozwa mayele, kozonga mboka et puis koinvestir." Na sens wana ndenge natonelaki yo. Ah oui, te, bon, biso toza bon, ngai natanga moni bato tu na Poto bakóma, biso tokola na vie ya bien. Biso papa na biso azalaka na mbongo. Tout le monde Biso, mwana tout le bonne monde vie. mwana bonne vie. Ngai na koloba te, biso tozalaka na biso na bonne vie te. Tout le Biso monde bana mwana bonne babola. vie. Ngai naloba na ngai, biso bana babola, bino bozala bino bana bonne vie. Mwana commissaire des zones, commissaire des zones ya mobola azala. Jo Matopo, bimisa eloko mona lingo Commissaire oloba des na zones ya mobola azalaka TV te. te, bona lingo oloba na TV te, bamba papa, oui. Jo, yo kutu oyebi. Eh, mais tokima yango te. Yo oyebi boye bo. Bah oui. Papa azala commissaire des zones à l'époque, sera Mobutu, hein. Omoni Kinshasa ti batonga Kinshasa, bato bayebaka te. Bo avenue Mabaka, avenue Mabaka, bana zone ya Kinshasa bayebi côté ya Grand Marché, avenue Mabaka ezali et côté ya Kilosa, côté ya rail. Kilosa, avenue Mabaka eza. Bana Masina, quartier 3, napesi bana Tshangu tu mbote. Papa na nga azala commissaire des zones ya Tshangu na Masina et puis Kimbanseke, avenue Mabaka ezali na quartier 3. Et motu moko kutu akola na avenue wana, Trésor Putu. Napesi ye mbote ya trop na avenue Mabaka. Bato ebele ba avenue Mabaka bayebi. Donc so otaleli nga na nzoto, komona batatu avenue Mabaka, Mabaka. Eza na histoire. Eza mpena papa na nga, quoi. Mais nalingaka te kobimisa kombo ya Si, papa. justement. Moi, j'ai bossé de mon effort. Donc wana ya papa, donc toza ebele, bamapango atika, banini atika, c'est pour la famille. Kala. Moi, je bosse pour moi, quoi. Nasengi mpo ya lino bayo Mascotte. Oui. Kala, mpo baidentifie Gautier Mascotte, baloba mwana papa Mabaka, oui. Mais lelo, mpo baidentifie ndeko na baloba ndeko ya Gautier Mascotte. Voilà, bana baleki na ngai nyonso, bapetit tu, napesi bango mbote, batieri bakoma batieri Mascotte. Ah, omoni eloko yango. Bapetit tu bakoma bamascotte na bango ya basi. Napesi mpe Mimi Mascotte mbote, donc na Kinshasa. Donc voilà, bato tu bakoma bamascotte mpo na bosa kombo yango. Bo bapere bazala na kota politique, sera Mobutu, mpo se wana baobenge kaka ndeko Mobutu, ndeko Mobutu, mpo moi nazalaka, biso toza basakata, toza parti basakata, baswahili. Donc bayeka ndeko Mobutu wana, bamongo wana, bamongo bandeko Mobutu. Donc mais nasala effort ki commissaire des zones, ki gourmestre na ye, nga na kipe yango te, na profite nango te. Mais totanga bien, totanga na bacollège ya bien. Tout à fait. Toya mpe na bapoto mpe avant, tu vois. Donc on est là, mais va. Ya papa. Donc mobali, mpona ozonga na question na yo, mobali il faut bosser, asala mbongo ya ye, ya ye moko, ya papa te. Mbongo ya papa te, mbongo na yo moko ekosala yo ke lobi odépenser comme tu veux. Ah, mais c'est très important le lobi par rapport à la jeunesse congolaise. Ba jeune ebele oyo mpe ba ba aspiraka lobi ko ko kokóma moto ndenge toloba na lingala. So ba comprendre mpe eloko moko que la vie n'est pas facile. C'est C'est-à-dire, ça. Oyo akutani nango, c'est pas un péché. Oyo mpe akutani nango te, akoki mpe kobunda. C'est ça. Lobi mpe akomi identité ya famille, bandeko mpe baye après Si, si. balati yango. Neti nga naka na plaisir namonaka baartiste ebele. Nga kaka nano, donc simple exemple d'abord, dans ma propre famille, so moto aki kombo nanga, automatiquement il faut ayebi ka Matope moko baza. Matope azala, voilà. Matope moko baza, esali C'est mpe ça. plaisir à trop. Oui, yango wana, yango nalobi kaka ke no bo bamba papa eza ya papa oyo azalaka, oyo bayebi ndenge nalobi avenue Mabaka na quartier 3, bayebi ke famille Mabaka eza biso. Bana Tshangu bayebi, bana zone ya Kisasa bayebi, bana Kasavu bayebi. Avenue Mabaka eza ebele, Barumbu ezali mpe, aza mpe comme ça, zone ya Barumbu bayebi. Donc bango mpena bapasola mpena Kinshasa, quoi. Est ce que ogarda balien moko fiable na bato botaka na bango depuis bozalaka na bango na bapériode ya bavache maigre? Oui. Parce que la vie, elle est compliquée, hein. Plus on avance, plus les amis ebele ebele eloko afuse ezomata mingi, bazokabwana. Oui, bah, bon, ebele, Achille Tutondele, totanga na ye na Kin. Mpo nga nasisa examen d'état na 27 octobre na Njili. Namona 27. Oyebi Tshangu? Nayebi Tshangu très bien. Na mpe mwana Lemba, naso mwana ya zone ya Kinshasa, donc naso mwana Kave, tu vois. Mpona oyika nde nayebi ke papa azala commissaire des zones, donc tona bamapango na bacommune ebele. Donc bazali, nayebi bana classe na biso, bamosusu mpe baya mpe bapoto, bamosusu mpe baza na armée, neto baexemple ya général Christian Chiwewe, aza collègue ya classe, yeah. Donc napesi mon général mbote. Donc bacollègue baza ebele. Mapinga aza chef d'état major pour le moment. Bamosusu baza na Bangola, bamosusu mpe baza na poto ebele. Napesi mpe moko aza na Paris awa, Raf, napesi mbote, Raf Ngenge, bana vieux libre. Nayebi te so oyebi vieux Jean, vieux Jean komone nani, bino bobengaka ye na nkombo ya, aza na kenkeri na Limete. Nani, bobengaki na nkombo, biso toyebi na nkombo vieux Jean. So eyeka obimisa. Voilà, donc aza na poto awa, donc na baJoceline, napesi bango mbote, bango nyonso ko. Et ça fait énormément plaisir. Nga mpe na pensé mpe na bango bazalaka mpe na biso, mon coup de fil, mon conseil esalaka. Vieux Ledia, bino obengaki Ledia. Oh. Ça c'est mon vieux. Donc yebi na vieux Jean. Jean, mpo nakendani na Lunda na vieux. Tabla soki na ye vieux Jean, donc so ayoki te pipi. Kasi ya nde mona nga nabengaki frère na ngai, bato bayebi ye kaka Lobeso Tigre. Nga nabengai Abeti Tune. Ah, roi d'aspect. Roi d'aspect. Oyebi Kazonga. Ah, natanga mission na bino, napesi ya Lobebe Tigre, nayebisi yo, napesi Lobebe Tigre mbote, grand talako, grand animateur. Abwaka ngai na mipende, abwaka ngai Lobeso Tigre, abwaka ngai na banzembo ebele, tu vois. En tout cas namonaki émission asolai kitoko, omoni ndenge aye poto, bataloko ebele. Opesa conseil nini lelo? Okopesa ye conseil, s'il faut opesa ye conseil en tant que ndeko na yo? Na Lobeso, na opesa ye conseil kaka alanda carrière na ye. Motu omoni, musique ezalaka kaka contrat. Okozwa producteur moko, akozala ne sola, akozala ne moto ya liboma, mais so azorespecte contrat oyo apesi yo, ke na kosala boye le 30, na okende na yo boye, tosala boye, c'est-à-dire contrat so ozokende bien, so arespecte contrat na ye, akosala biloko ebele. Mpo aye na mboka ya R&B, mboka ya hip hop, ye omoni batalako, omoni oyo bato babenga batalaku, donc bango nde basimbi sikoyo makambo. Ezalaka so na chanteur, chanteur osali, tokende na chanteur. So tala bato to nazoproduire na orchestre nanga, nani chanteur? Chanteur de Blaison bakonga chanteur. Mais nakomisi ya talaku ti. Oh. Mais bien sûr, tala afrobeat abeti. Otengamisi. Yango nde efutaka, c'est ça. Futola ndenge mai ezotyola sikoyo. Tala sikoyo Lobeso Tigre, grand atalaku, grand mutu ya déjà bakote na biso, ya bakote ya bana mungu. Abetaka déjà kimboka folklorique, nayebi yo. Donc soki obini te, baloka yo. Donc mpo na nga, azala ne pressé te. Oyeba ne baréalité ya bapolitique ya faux, bapolitique ya vrai, bamanager ya bien, bamanager ya faux. Après ye moko apona nzela na ye ke non, moi je vais travailler avec celui-ci, il connaît bien. Bandeko basengi mpe akita tempérament, aza impulsif, aosilika facilement. Te, bayebi nde ye te. Bayebi Lobeso te. Ngai nayebi Lobeso ava kuta ya poto, azalaka chaud chaud. Nayebi ngai déjà Wenge Maison Merde, nga déjà donc Werrason, omoni, omoni nga nayebi so Lobebe eza ndenge na ye. Siko oyo baomona ye oyo azoganga, azoloba trop te, eza ndenge na ye, bainspiration na ye mpe ya kaka na koloba wana na minute mpo mona kobeta mpe eloko, ah, eloko ifuna sango na studio, eloko ifuna yemba yango boye. Donc grand alako, merci epai azali, napesi bambote ebele. Lobeso, en tout cas welcome to Europe, welcome to Paris, Lobebe. Que Dieu a béni ye Paris. Merci beaucoup Gauthier Mascotte. Mais pour toi avancer na biso na questionnaire na biso, na monde musical namonaka yo beaucoup plus attaché na Wera. Je peux me tromper, mais oyo nga constant nga na sala, namonaka yo mingi na Wera, oza plus, oza beaucoup plus attaché na Wera. Et puis namona ntina baclip ya ba Saint Valentin, oyo baclip ya Saint Valentin moko esalamaka à l'époque. Osalaka figurant na kati, c'est-à-dire oza mpenza proche ya Wera. Mpo toya na actualité, bouti na Wera mosika, outi na Wenge mosika, omoni bagénération nyonso eleki na Wenge Maison Mère na Wera ti na génération ya suka oyo. Namona na bana nde baobota, baexauce, bagladi, napesi bango mbote. Imagine sikoyo, sikoyo bagénération nyonso wana eleka na miso na yo, ntina oyo ya suka, ya suka awa eyaki, eye na Londres, na mboka na yo. Ntango oyambaki bango, ojauge bango po oyebi niveau ya Wenge, makambo to eyelaki bino, comment est ce que boappréhendaki yango? Parce que pression elekaki makasi. Bon, omoni nga deja na moto nasepela na pression. Nga déjà avant naya poto, bafamille bayebi nga nasala déjà par Luberizi, na commando Luberizi, nasala par commando. Nga te, mais papa atinda biso tout qui soda formation. Donc naa déjà commando béret vert depuis bomwana. Nayebi pression. Yango mona bamakambo mosusu nasalaka, oyo nasala na poto na age na nga, mpo naloba yango, naya na poto na age ya 16 ans. Nga nasala ntina kenda balunda, nakende lunda na ba 15 ans. Mineur? Mineur, nazo affronter lunda. Nakenda mpena bakaisese, bakiamamba, badomingo vache. Donc mwana lunda ntongo, mais na moins de 16 ans, tu vois. Mais koaffronter, mpo nazonga na question na yo. Tuninga pression wana ezalaki makasi. Pression ezalaki makasi. Omoni, Wera akoma famille. Ezaka Wera te, nga bamusicien, donc na famille ya bamusicien nyonso ya Congo. Oza leki ya Kofi, oza camarade ya Tutu Roba. Bango nyonso, Tutu Roba totangani na université, napesi mbote. Yes, bravo ça, tu vois. Donc totangani na université moko, classe moko na Tutu Roba na Robert, tu vois. Tokoli na Robert place moko. Alors Wera, ntango aye, baninga bakomata, balinga te musique ebeta. Et puis ye moko ayaki na badoute, mais nayebisaki ye nayebi terrain, mpo nga nakoli na Londres, nakoli mpe na poto, même Paris. Oyo ngai bando ya Paris na age ya 16 ans, tu vois. Nayebi Paris, nayebi Paris, sera ba New Jack, sera ba Guillet New Jack, sera ya bapeti na biso ebele ebele ya Paris awa, seri Paris mpena ezo régner, mpo nabetisa baconcert ebele wana, bamadeleine. Mais Wera, ntango aye Londres, baninga balinga te concert ebeta. Omoni, bacombattant bakosalaka bien concert ebeta te, mais eloko moko babosanaka, culture ya mboka, ça n'a rien à voir na politique, tu vois. Mais nayebisa Wera: benga baninga, tosolola. Oyo akolingi aya, aye. Oyo akoya te, aye te. Totiki téléphone ouvert, babenga mpe Wera, numéro topanzi. Baoyo balingaki te, balingaki te. Baoyo balingaki bayaki, neti Mayenge, commandant Mayenge, napesi mbote. Edino ayaki, na masa ne mosusu batambolaka ye, nabosani nkombo. Soki eye na kotanga nkombo, bango mibale en tout cas batiaki show ya danger, surtout Edino, commandant Mayenge wana. Nayebi so deux fois te abengi, asensibiliser bato, tobengi bato tu, tobi concert kobeta. Mais surprise, tosoli na bango na salle, baki bacancele salle ke toka kobuka, tokopanza, tokotumba. Yango omonaki premier concert ya Wera na O2. Date echangeaki te, salle nde. Bango bazomoni mondele alingaka toyekobisaki tokopanza, balakisi nde baotumba biloko mosusu ya Paris ya kala, tokopasala mpe awa boye, tu vois. Esalaki ke anglais aboya, mondele aboya. Deuxième salle, même chose. Alors ngai sikoyo nayebisaki, po omoni concert ya Wera, ngai naza neti chairman na Wenge Maison Mère, mais nazalaki producteur ya concert wana te, nazalaka chairman, master ye to aide Wenge, bapeti baye bazonga bien, ndule fo ebeta, mpo ngambo naza producteur. Alors esalaki ke tokende na salle mosusu, bakansele lisusu. Donc ekomaki sikoyo bakansele salle vendredi, concert eza samedi. Makelele. Nasali sikoyo na bino plan B eza, nakende na louer salle, tolouer salle, napesi maître Bilanga Makofi mbote. Nzoka na bamaître to entourage tozalaki, maître moko natangi kombo Bilanga Makofi na bamaître Maki bazalaki wana. Donc bayebi déjà ke salle moko ezalaka kozwa yango mbala moko soki oza na mbongo nao. Tobimisa mbongo wana nde tolouaki salle wana butu et concert ebeti. Mais avant wana, ngai nalouaki place ya korépéter, ya korépéter. Bon, na répétition chaque jour ebanda orépéter. Namonaki bamaître Blaise B, quoi. Voilà, Blaise, ah, napesi mbote. Oui, wana masa tozalaki na ye. Ye apale. Nazwaki na liboso na place ya répétition mpo esa chaud chaud chaud. Mo image wana. Mo image wana. Donc napesi mpe Eric Madilu, mwana papa na biso, pauvre Madilu akufa, akoma ingénieur na Londres, aza na bainstrument na ye, aloesaka basale. Nabengi Eric: Eric, pesa biso to répéter. No moni tobanda orépéter wana chaque jour, esali mpe ya ngumema nango. Alors bacombattant basepelaki te, bamoni temaki bamaître bayaki ebele, kiria bamaître mosusu bayaki, donc ya kosakana te. Eye kosala ke bakansele basale, mais na suka tozwaki sala wana, tobeti e ndula elekaki ndenge elekaki. Wera mpe asepeli, mpo Wera azalaki vraiment dépaysé, alembaki, mpo ayebi Londres te, aya mpe Londres kala. Ça date, oui. Donc voilà, mais en tout cas concert na suka ebetaki. Concert ebeti, naoki susu bazo reprogrammer lisusu Londres mosusu. Oui. Mais s'il faut faire un bilan très rapidement par rapport à baprestation wana, parce que qu'on le veuille ou pas, très prochainement après Wera, Fally pas jouer susu kuna na Grande-Bretagne. Voilà, si si. Fally pas. Dicap, oui, Dicap aobeta. Fally aza na concert le 8 décembre na U Arena, na Wembley, ouais, OVO Arena na Wembley, sorry. Donc eza grande salle, eza parmi ba grande salle ya Londres. Ekozala mpe ba deuxième salle, deux ou troisième salle ya minene na Londres. Donc salle wana tokota yango, nakota yango, Davido abeta wana na bawilo Longomba na bapisco babeta wana. Donc eza salle moko ya jete. Parce que yo ozalaka na monde wana ya babritish. Question na nga direct eza boye: omonaka ndenge bajeune na bandeko na biso ya bakota banaja wana, bandeko na biso baanglophone wana, baka na état d'esprit moko boye, so moko azoprester, mosusu aye atie ye poids, babetibeti, basala bastade ya minene kuna ya baTottenham banene, tout ça, tout ça. Parce que ere omona esprit wana epa bajeune wana, otali mpe côté na biso, qu'est-ce qui manque que tokoma mpe na esprit wana ya kotianaka poids pour to avancer ensemble? Te, toa esprit moko na banigérien te. Congolais aza esprit moko na Nigérien te. Omoni, bapays tout oyo français, bafrançais oyo mboka toali bacolonisa na babelge, toa pauvre en esprit, baza pauvre en esprit. Soki oke Nigeria, oke Ghana, oke Uganda, oke Tanzanie, okei Zambie, okomona bajeune na bamboka wana baza ouvert. Bana olata lipapa, olata chaussette ya pamba, osokola monoko te, opakola mafuta te, etali ye te. Ye eza mbongo na ye, business oyo oyeli ye, bosowoli boke. Omona mutu moko kutu balati la gombe na bapays. Voilà, parce que bana bafrontière kuna. Tala, Congo eza na baproblème ya kobouder baninga. Olingi kaka yo ozala danger. Gautier Mascot kani eleki batutu oyo, oleka batutu na mbongo ndenge nini? Yo ozala plus beau que batutu ndenge nini? Babotaka yo na mokili te. Donc eza mpe eloko nayebisa bajeune: tondimaka moninga soki asali eloko ya bien, moninga soki alobi eloko ya bien, tosupporte. Soki mpe moninga aza na succès, tosupporte. Soki mpe moninga mpe aza na mpasi, toaide ye, mpasi esila, c'est tout. Tokóma neti banigérien. Soki bongo te, mon frère, bosana, parce que esprit na biso, tolingi kotiola trop, tomonaka faute. Donc ata moto, so moto ata ah yo, ah, batie ngambe to yo sosalaki mwa mokuse, yango ozala bien. Ah, mais comment yo oyebisanga, tu vois? Ah, yo oza trop pembe, so ozalaki mwa mwindu, okita mwa moke. Mais comment Dieu m'a fait comme ça, nakita ndenge nga na boye? Donc so olingi nga na boye ndenge nazali. Mais Congolais alingi critique vraiment. Eza conseil napesi bandeko na biso: totika critique. Mutu to ana faute na ye, ana défaut na ye, ana bafaute asala na vie. Même bango banigérien, baghanéen, basud africain, mais le problème aneke bakipaka vie privée ya motu te, mon frère. Nayebi te comment nakoki koexpliquer. Bakipaka vie privée. Donc okomona mpena ke ayebi ke yo oza millionnaire, il s'en fout na yo. Eza na yo, eza lare na yo, mpo okozwa 1 million, topesa yango, jamais kosala yango na vie. Donc ye kolinga nde tobose, totravaille ensemble, nga mpe nakóma na million yanga, mais akoyina yo te mpe oza millionnaire. Est ce que Congolais aza na esprit wana? Mais yo ozalaka mpe na bamusicien, oapprochaka bango, oconseillera mpe bango. Ere omonaka monde wana, otali ndenge ezofonctionner, est ce que opesaka mpe conseil wana na bandeko oyo bazalaka tout autour na yo po bachange mpe mwa état d'esprit? Napesa yango trop, na lobango na baémission. Nani asasalela? Wera ondenge awuti osalela, Wera awuti osalela ndenge nayebisa ye. Wera, soki toke na tombe ya tonton Jacques te, nga kaka te, bamasa tu bavie na biso wa banko kwada mutima, bato ebele ya Londres, tu vois, toyebisi Wera: soki toke na tombe ya tonton Jacques te, obima mabe. Aza moko ya bato oyo bwakabwaka na bateli koyeba Kofi aye na toyebisa ye. Wera achange. Wera akomi oyamba telefone, Wera akomi komikitisa, akomi osenga mpe pardon: ah, nasali mabe, alimbisa. Nabiki gros doti wapi mpo bato bapesi yo mbongo? Bato oyo biso oyo tovandi awa, soki olingi succès continue, mikitisa, tu vois. Na biso okozwa succès. Tomoni, ngai nasekaka bamusicien, nasekaka bango trop, mpo ngai nayebi mpena musique oyo ya Congo, surtout bato bosala succès lelo oyo ya génération na nga. Nayebi mpo nga non, bato bakanisa na viva la, naza Wenge. Ngai naza na viva la musique, na mwana la musique, mpo ngai nayaka poto se ya franc français. Nazalaka mwana la musique, ngai nazalaka mwana Wenge te. Nga mpe naza pire petit ya Papa Wemba. Donc tu vois, nayebi, napesi bana molokai nyonso ya mbote, tu vois. Mais omoni, Wenge ntango ye mpe na ngombe nango tokoti kotutu bango kota baconcert ya Vive la Musique awa, mais Wenge mpe ye ekoaccompagne mpe Vive la Musique, enlever des rideaux, biso tokota. Mais c'est wana omona mwana poto aye koluka vite. Ezalaki bana bamondo simba, bana tokutana na bana ya babirindwa, bayaka chiki. Donc ngai mpe sikoyo nayaka na ndenge na ngai ya kiklando. Donc nawiti Lunda na balaka na ngai, yo mpe nga mpe mwana ministre tel. Lokuta mpona nini? Mpo bana bapoliticien ya danse. Yo nga mwana commissaire de zone devant mwana ministre, devant mwana ya commissaire de soki nini. Na créé, tu vois. Enfin, père a été akomaki vice-gouverneur na Bukavu, vice commissaire sous-régional na Bovira, tu vois. Mais à l'époque, azalaki na ye na grade mingi te. Mais c'est la vie ya oyo tokuta na poto. Tomeka mpe poto ezobeba, oui, mais Il y a toujours l'opportunité ya moto nyonso. Et puis Congolais mingi atanga te. Na ndenge nini wana? Congolais ebele batanga te. Kotanga te to basali baformation te? Te, omoni baclasse totanga na Congo, tuna bato nyonso na vieux na nga azalaka docteur na Kinshasa, na hôpital ya Seti. Na hôpital, docteur Diatazi, bana Njili bayebi ye. Diatazi, nkombo oyo natangi, docteur Diatazi na mwasi na ye, mama Edith, napesi bango mbote. Donc azalaki directeur général hôpital wana. Mais vieux aya na Paris, ntango aye Poto, il y a de cela 10 ans, ntango aye, vieux bazongisa ye classe. Bayebi soki okoki koopérer te, okosala te, soki olingi ezala infirmier. Mais c'est un docteur tout fait. Pour vous dire que même na ngai moko, ntango nayaki mpona kota université na mwa diplôme na ngai, nauta nango na ETC Njili, baboya na bandela sous collège. Ça remise à niveau. Non, na, même pas de remise, parce que on parle anglais, surtout en anglais, basolaka anglais. Sikoyo yo koya na baniveau na ya Kinshasa, balobaka français, banda na langue. Donc bazongisi nga na bandi na langue. Après nazomata, nazomata ti même na France. Awa okoya na niveau na yo ya université ya Kinshasa, oyo université de Kinshasa, o soki IPN, ah, bakondima yango te, bakokitisa yo mpo ozwa niveau ya likolo, omata. Donc yango wana nayebi soki Bacongolais ebele batanga mingi te na ba niveau na bango ya diplôme. So natie diplôme na nga sikoyo ya Africain na diplôme na ngai ya business study ya niveau ya Angleterre na master, soki natie na niveau moto atanga université na Kinshasa, mais aza eloko te par rapport ya 5 ans nga nasali awa. Mpona nini? Bango bazopesa yo opportunité na bacours nyonso ndenge esengelaka. Mais na Congo, tricherie, kofinancer mbongo, donc il y a tant de problèmes. Bon, système éducatif quand même eza nango un petit peu archaïque, mais na Congo il y a des génies, il y a aussi des gens oyo auti kaka na Congo mais aya na Poto, aosala deuxième, troisième cycle, ah, mais azo distinguer, azo épater pe. Oyebi pourquoi azo distinguer? Parce que azwi sika opportunité. Mais na Congo, pourquoi distinguer te? Il y a pas l'opportunité, papa. Kende Mbandaka, kende na basakata kuna, kende na bainongo, kende na baoswe, kende na bamboka wana ebele ebele kuna, okuta mpena bato baotanga na ban ya chike, eza nzete. Papa, sikoyo moto aza mayele, sikoyo moto abongo akozala mayele ndenge nini? Meme na Poto, omona eleki bana ebele babotami awa na mayele, mais eza nde opportunité tozwa te. To toza na problème ya croissance ya un miliki ya kolia. Donc map eza eloko moko ya danger na Congo. Mais bayoki bato ebele mpe, bon, ebele basepela na nga te, mais nazala quand même véridique. Yana bato ebele bakimi Kinshasa, bakende kaka na Angola kaka likolo ya miliki. Ebele, ebele. Mosusu bakati ya Brasa kaka po alia pain beurré na mwa nini, na jambon. Asomba na jean. Na jean. Asomba na jean na ya na perpète. Na basurvêt. Survêt. Donc tala, tala niveau ya mboka, tu vois. Et puis eza likambo ya lelo te. Ya biso, biso na ebandeli, motu tuna kini akoma koloba awuta kini oyo, biso toviva bien, papa azalaka na mbongo, papa na biso azalaka bien. Bon, biso bana babola, tobanda omonaka bino ndenge boorenie, mais pourquoi tobanda okende Braza? Donc nzala ebanda lelo te, banda même papa na biso atabana Mobutu, même sera Mobutu, nzala ezala. Il y a des défauts que Mobutu asala oyo tokozala na bapasi ya lelo te. Donc ebanda nango depuis Mobutu, nzala ezoya malemi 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 ti tokomi. Ezokola. Ezokola. Marno Tonga, si tu es d'accord avec moi, okoaider ngai oyo illustre biso image moko awa, et puis na olinga tokoma ntango na invité na nga Gauthier Mascotte balance ngai image wana, parce que ndenge toanimaka émission na biso, tolingaka mpe à chaque fois bato baotala biso to Nayoki moto awa. Ça dérange pas en tout cas, ça, sens-toi à l'aise. Ouais, sens-toi vraiment à l'aise. Merci. Ouais. Toyoki bandeko tour batalaka biso, baka mpe na plaisir wana bayeba quand même comment est-ce que l'actualité évolue, raison pour laquelle biso toyambi yo lelo. Tokomi sikoyo na chapitre oyo tozofungola sikoyo bapiste. Ambo, donc yokanelaki nga. Place yango, yango place yango, yango makambo ebandaka, tobanda kofungola bapiste, parce que makambo ya koloba eza wana, esengo eza makasi. Ah, ozwi bafoto wapi? Gauthier Mascotte, Ferre Gola, le padre. Oyo ane nini nani? Ya kala. Oyo eza ya lelo te. Kala. Oyo yo ya lelo te, oyo mpe Ferre ya lelo te. Kala, kala, ça c'est un ami. Ya depuis. Oyo, oyo nasi ba 2000, 2003, 2003, oui. Toki déjà ba 20 ans yango. Oui, 2003, oui, na papa Hervé, 2003. Gauthier Mascotte. Oui. Ferre ye moko obenge papa Hervé. Oui, papa. Ferre Gola en États-Unis sikoyo na groupe. Oui, napesi bambote na groupe na ye. So ere omona Ferre, Ferre moto na oyo ya awa, époque oyo na Ferre oyo ya lelo ya le padre, parcours nyonso esalami wana, azo enseigner yo nini lelo? Azo enseigner nga mobali faut bosser. Mais abanda oyebisa nga ya Mascotte, ngai na okóma mpe leader neti Werrason. Omoni vieux oyo, ah. Parce que ntango ofanda wana, alobaka nini, abulaka ndeni, akabi te, abulaka normal, hein? Normal. Ah, bebi, ngai fana asala mpe succès na ye, ayebiki yera mystique, abanda koloba yango ke ye mpe akosala succès. Ngai mpe na bando obaka: ah, mais pourquoi pas, po oyembaka déjà bien, obinaka bien, musique eza kaka façade ya bien, loketo ya bien, voix ya bien, courage, c'est tout, okobima nao. Nasepeli na image yango, nasepeli komona papa Hervé. Elamusi oyo ba 20 ans, ba 20 ans passé. Oui, bon, eza famille, mais bon, moni mikolo oyo moto ya moto akoma. Est ce que bozala susu? Dernière fois solo na Ferre eza quand? Dernière fois solo na Ferre, bosololi bino mibale? Eza mwa kala, kala mpenza. Famille, bon, bosolo su kala, il y a des antécédents ou comment? Oui, bon, moni mutu soki moni awa azoyoka awa, papa Hervé azoyoka, azondima conseil. So moto akomi na mbongo, soki maîtrise eza te, même ton propre grand frère obenge petit, abandi otinda ye, okomi impoli. Mbongo ekomisaka impoli, ekomisaka motu matoi eleki motu, ekomisaka motu to banini, violent, impoli, mais oza nango bongo te. Bato ebele baza pembeni ya Ferre Gola, papa Hervé, bakopesa ye mauvais conseil. Naloba yango tuna baémission, nayebisaki kaka papa: omoni jet set, obandango na Londres, ngai, Gautier Masco, Wifil Bopili, Sita Musampai, nani, JP Mindia, na kati ya ndako ya Wilfrid. Bosala yango orchestre bino ndenge Wenge ebanda na Londres. Mascotte, yo oza wana, sala masolo yango. Omonaka Vita ema na remix, ntango abandi nzembo liboso asala ezaka Vita ema na remix, oyoka kombo na kati, kombo ya bato tout. Donc en tout cas, jet set eza orchestre nanga. Mais dans la vie, master, yaya, ndeko, motu tu aza na droit asala schéma na ye. Oza na droit mpona na kotravaille na oyo, na kotravaille na oyo. Et bon, malheureusement olakisi photo, il y a beaucoup de souvenirs na papa Hervé, na Ferre Gola, mais juste nakoyebisa ye kaka ke babomaka famille te. Papa Hervé, babomaka famille te. Oyo ndeko na yo Mascotte abengaka nga pangi, eza mpenza ngai na JP Mindia, tobanda osupporte Ferre na Maison Mère ti omona azoyemba, ti azolata makambo tu. Tozali mpena bureau ya Ferre, mais nazalaka na ngai mpe na Wera, mais ezalaki mpena na Ferre. Na baconseil, Ferre azangisaka kobwaka nga te. Ezalaki Ferre na Emelia. En tout cas, na remercier bango trop na maison. Ntango Emelia mpe ayaki, akontinuaki, et voilà. Donc c'est vraiment famille. Papa Hervé, courage na nyonso tu ezoleka na oyo ezosalama, mais kolanda babureau te. Nga mpe naza na babureau, tu vois, naza na babureau, suis grand garçon, naza businessman. Bato mosusu bayaka songisongi, tu vois. So omoni moto nga nazalaka papa, so oyelinga lisolo ya motu bo o jo, bato balobaki boye, tobenga jo matope, totuna, tia mon numéro, si un souci, tu m'appelles. Baémission oyo toloba oyo eza juste nazo naochauffe, naochauffe, naolamusa ye na cadre musique, mais je parle rien du mal mpona Ferre. Bato sikoyo bazwa yango neti Mascotte aogaze Ferre, azolobela Ferre na télé te. Yo moko olakisi photo. Oyebi te, ça fait 20 ans photo oyo. Papa, nalobandela yango, ngai moto nabema ndeko na yango epa Kofi, nabandela yango souvent. Ngai toleka bongo te, koleka bongo te. Tade olingi olekanga rapide, olingi oleka tina nabendi fra, mais D'accord. Ozo avouer ke yo motu ozwaka Ferre Gola, omema ye na Quartier Latin. Donc ti mpo lelo mpe Ferre akoma compter parmi bana baleka na Quartier Latin, yo mpoza ojouer rôle na kati? Na jouer rôle te, mais ngai nde motu na, donc na jouer rôle, nasala médiation, nasala rencontre ya grand Mopao na papa Hervé pour akota Quartier Latin. Esengaki nini, contrat ezala nini, esengi nini, naojouer médiation ti mpe esimbaki. Nga motu nameme na Quartier Latin. Ferre aza na vie, akufi te. Osolo mpe na Kofi Olomide, vie Mopao, grand Mopao, tuna ye osolo na mbala. Ya Kofi, ya Kofi ya na biso. Napesi akram, bon, napesi kaka vi mbote, naloba trop te. Vi ayebi ye moko, tuna ye même na privé. Ata jour osala émission comment Ferre Gola akota Quartier Latin, akoyebi soki non, c'est Gauthier Mascotte. Mais comment expliquer yo pire moto awera, en même temps ozwi Ferre, omemi na Quartier Latin, pendant que Wera mpe na Kofi bazalaki en froid na katikati na bango to ozojouer nini? Te, mais ngai naza producteur, ce que les gens ne comprennent pas. Misema capricieux, misema oza na caprice, akomona azalaka bien na yo, le fait azalaka bien na lobeso. So namoni lobeso na sele oscram, nga na sele oyo tokopéra te, omona na lie da bamisema bazalaka na baesprit wana. Te, jo, nga na mona poto, na poto, je na omoni, je suis noir, mais dans moi j'ai un peu, nazwa un peu habitude ya bamindele. Mosala na nga, mosala ya Lobeso ekoempêche nga nasola na moto mosusu te. Donc amitié na nga na Lobeso, amitié na nga na yo ekoempêche nga te. Moto mosusu aza aye awa oyo nga nasolaka na ye te, nayebi soki te yo kosola na moto wana te, c'est un mauvais type. Non, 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 non. La mosusu nga nabebisa moto wana, asali mabe, koma nakobebisa, nakoempêche yo sola na ye, ça se fait pas. Wana ezalaka bato ya esprit ya moke, tu vois. Mobali ya solo apekisaka moninga te kosolisa ye te, afo moto te, o afo moto nde so bino boswai bino mibale, ngai naswai na ye. Donc, makambo na bino ya Ya bino. Bino etali nga te. Donc c'est ça la vie. Sikoyo omoni yango, nayebi biso kaka keno nazala na Wenge, nazala mpe na Quartier Latin. Oyoka Kofi abwakabwaka nga to na nzembo ya Tsakala. Abwaka nga Jésus de Londres, nkombo na nga ezali na baepucha. Abwaka kutu na mwana na nga Lenox, elobeli bebe Lenox, mikolo mi nyonso kaka mama libele le change nga nourriti, aza mwana na nga na baka Lenox Production, tu vois. Oyoka yoka ingénieur de banque Gautier Mascotte. Donc à l'époque nazalaki producteur, nazobengisa Kofi abeti na Londres, nazoproduire baalbum, nazobengisa mpe Wera, tu vois. Ezalaki mbongo na nga moto elobaka ti lelo mpe je suis pas motu kaka ya Wera, non. Oh, Wera oliesa nga te. Hein? Wera apesa yanga mbongo? Est ce que Wera osombela nga bilamba nanga nde naye boye na bagriffe na nga? Soki nalati embûche, ça coûte combien po Wera? Non, Wera c'est un ami, togarde bande wana, mais empêche nga te. Nga na Lobeso, soki ayosenga production ya na maison, Wera te koproduire pe na fâché fort. Moi, je suis comme ça, mon frère, tu vois. Bato bakomprena ngai te, naza moto ya motu te, c'est mon argent qui parle. Soki nakufi nzala lelo, Wera te moto akolesanga, Kofi te moto akolesanga, Ferre te, Fally te, tu vois. Business ekendaka bongo, tu vois. Yango nazomona ke nazali jouer rôle na Maison Mère, nazo jouer mpe rôle na Quartier Latin, tu vois. Donc je suis parmi baartiste wana nyonso, mais à l'époque j'étais le seul garçon oyo ya âge na nga, oyo ya âge na nga akosolola na Wera. Babwaki pa Wera, babwaki pa Kofi. Tala bien, à l'époque okomona garçon moko. Non, natuni yo parce que nayebi ke monde ya musique eza monde moko ye na caprice ebele. Mosusu so akopera bien na yo, omona bakomba na ye nyonso. So mpe ye yo okopere na moto oyo azalaka na ye bien te, monde oka ya 12 monde babiro. Te, ngai nazala mpona motu tu. Omoi te, naye kosala émission na na prometa yo nani opekisanga te. Okoyo yo osalaka émission na Mige, apeti na yo, donc na Joma to Mige, okobanda ndenge nini kopekisa ngai nasala émission na motu boye? Selon la vérité, on te te salue. Napesi mbote eleki na nga. Na Oh, Kumase, yala, na Kumase, na Kumase, RTL. Voilà, opekisa ne pa Michel, c'est la famille. Oh, na motu mosusu soki noli ntambo, okopekisa nga te. Je suis Bakali. là, bakali te, naza mpona bajournaliste nyonso, naza pour tout le monde, tu vois. Yango namoni ke nasala médiation to baobwaka nga na Wenge, naza susu na Quartier Latin, et puis en même temps nazalaki susu na Viva la Musique na vie na nga, le cours Papa Wemba na que son nom Qui est repose en qui est paix. Dans la deuxième image, qui est dans la deuxième image, Marno Tonga, parce que tu veux comprendre que makambo eza awa. Gauthier Mascotte yo, ingénieur de banque, Werason le roi de la forêt. C'est-à-dire dans tout le monde yo na mwana ya Wera, parce que yo na papa, c'est-à-dire yo na Wera. S'il faut o définir relation ya yo na Wera bande banda ti lelo, s'il faut définir yango en un mot, obenga yango nini? Wera aza famille, Wera aza famille, Wera aza akoma mpena famille, akoma mpenza plus qu'un frère. Nasepelaka kaka na Wera, apesanga baopportunité, nazwa mpe mbongo na Wenge Maison Mère, mpo aza motema malamu. Eza na baconseil nabesa na bahollande série moko, tobesa na bapapier evala na baguy Pablito personnel bakufa na Hollande. Nasala tour d'Europe ya Wera. Oyebi Wera azwa ata 1 ka te. Oh. Oui. Bosala mpena tourne boye? Nasala tournoi mpenza, okese ezobeta concert plein. Wera na fin ya concert: "Mascotte, c'est à toi." Mpo na nini? Le bienfait nasaleleni, nabengisa bamisie bayaka mpo ngai na Maison Mère, baya mpena bango nyonso ti bando ya na ba JTT, ba Serge Mabiala, Serge to JTT na koti te, bababi Ndombe, ba Bill Clinton na batuna ta général Tchèque, nani akomi azwi Didi poste- Masela. Didi Masela. Ya Kweki. Ah, Kweki aoyebisa yo. Donc Ah, bwana baseka bashola ye banana. Mais kasi ti nga ndo obengisa bango na Londres, napetya moke, tu vois. Ezanga na tonton Jacques oyo tobeki, tokende otala cimetière. Oyo tondaka tonton Jacques na Londres. Na Londres. Donc ngai nazalaki na nga mwana mwa moke na lare na nga, mais il faut un vieux pour te diriger, il faut un vieux pour être là pour toi, parce qu'à mon âge il y a même une fois nabengisa Kofi mopa akomi na aéroport pour nasauter te, ayebisa: "Ah, polité nga petya moke moke aboni bavanti ko boluka nanga polité." Abengisi biso: "Ah, peti longo wana, ah, atindikanga abi vie." Eza ngai, eza nga. Woni baventi aoluka bapapa moko boye bagaya bavente. Ok, l'argent, ça, c'est pas la taille. L'argent n'a pas de couleur. N'a pas de couleur, n'a pas de taille, n'a pas de voix. Poche ya moto oyeba te. Donc Wera ye yo. Wera, famille. Maintenir relation ti lelo. Toza bien, tozalaka na bien. Yango wana toyebisaka, omoni, problème ya Wera ezalaka moko. Wera, Wera ne parle pas trop et il encaisse trop et akufaka nango kaka na motema, qui n'est pas bien, tu vois. Nayebisa Wera, il faut olobaka. Si tu as un souci, il faut parler. Si tu as un problème, il faut parler. Et si tu n'es pas content, il faut dire: non, je suis pas content avec ça. Mais ouais, omoni eloko mo esawa, salut, bongo, mascotte, omoni problème ya te, mais alingi nde Nzambe te. Oh, kolinga Nzambe te wana seke esui. Donc conseil mpe na kopesa na Wera, il faut parler, il faut aza papa motema monene. Musique eza monde moko, succès esilaka. Biso baanglais, biso towana monde ya English world, English country. Wera, il faut akoma producteur. Wera akobeta su musique te. Wera faut akoma producteur, aproduire baya lobeso, aproduire. Ye faut abengisa. Eloko nayebisaka Wera chaque jour yango wana: Wera, kozalaka obeta ndule te. Yo faut ya pene ovandi boye, nga na tootala sikoyo ndenge bamisie mosusu baobeta. Yo ovandi na mbongo wana, ça revient seulement à toi. So olingi obina mpe omati na podium, obini, mais yo okoyemba ti wapi? Un jour oya kokóma Wera oyo bato ba ata deux personnes bakokoka okota na salle te, parce que musique esilaka nango. Succès eza éternel. Succès eza éternel te. Et en forçant, tu risques de faire des bêtises, tu risques de te mixer, de faire des choses na bana oyo baza na niveau na yo te, ekitisi yo et puis ekomi soni. Voilà oyo nakoloba mpona Wera. Voilà. Merci beaucoup, Gauthier Mascotte. Nga mpe nalingi mpe osala clin d'œil, tosala to marqué moi transition rapide. Yo mpo osala clin d'œil na mutu na yo yo ozobengi Robert. Donc moi atiki na bino tout toro place ozali, on te salue Robert, maître Blaise Bekwa, cinquième dan, coach olympique, et puis mutu nanga Jos Chingoma de Liverpool. Napesi mpe Roga, Roga mbote, bamaître oyo tozalaki na bango na Wera na Londres, Roga Maki, maître Bilanga Makofi, bamaître to ya Londres quoi. Napesi bango bambote ebele na sécurité bosalelaka biso. En tout cas bowumela. Wera azalaki bien encadré, en tout cas surtout Roga na équipe na ye. Nabosani équipe ya Roga, baya mpena bango baboxer, baya kota boxe, babetaka bunda ya boxe na Londres. En tout cas Roga, thank you so much, my boy, leki na nga. En tout cas tomonaki mpenza sécurité ya Wera avec Roga na encadrement kitoko. Roga, en tout cas thank you, na ba Mly, ba Marley, na ba maître Bilanga Makofi, bamaître bayaki ebele. Et puis nasepela mpe na Baina na ndenge ayaki na concert. Maître Baina ayaki na concert ya Wera. Nayebisaki papa, musique eza politique te, Wera aza ni ministre te, ya kokota concert na yo. Et puis Baina ayaki, napesi mpe maître Baina mbote ebele. Merci beaucoup, Gauthier Mascotte. Bino boza baentourage, bozalaka na bamusicien, bokotoyaka bango au quotidien. Parmi kaka bamoko ya baentourage, biso tomoni ndeko na biso boye na photo neti mona illustré eza te. Tomoni Laurent Sokoko oyo aza na entourage ya Kofi. Tomoni Laurent Sokoko asali sortie médiatique. Sortie médiatique wana eboti baretombées ebele, mais ya kitoko mpenza te. Yo mpo oza moko ozalaka na monde musical, ozalaka mpe na bamusicien, question na nga eza boye: apport na bino ezali koapporter bango baconseil, kofaire avancer bango, to ezali koyaka komemelaka bango nde baproblème? Ah, otuni ngai bonne question. Omoni, koyebana Obendi souffle makasi oyo ndeni? Nayebi te naloba ngo ndeni. Omoni, jo basala succès, balingaka koyebana ntango oza na mwana moke. Yamoni na Poto awa, tokenda kokota match football, bambape baobeta, baa bana na biso. Moi, mon fils a 20, 24 ans, Lennox ana 24 ans, Mbappé ana âge, donc akozala masa na ye, tu vois. Il faut banda succès, makambo na bomwana okola nango. Tu peux pas venir na âge ya mokolo okoma olinga oforcer. Nga oyo na comprendre kaka na monsieur wana ke azolinga asala kombo, c'est tout. Nandimi te Kofi akotinda ye. Bona obenge Kofi, c'est mon vieux, tu vois, na mesa. Ya Kofi, ya Kofi. Nga nabenge kaka Kofi Mopao. Ya Kofi. Nga nabenge kaka Kofi. Biso na Angleterre tobengaka motu yaya boye, mais neti na émission boye na otya yaya te, tu vois. Mais ouais, mais c'est mon vieux, mais na émission nde nabengaka Kofi parce que je fais une émission. Bon, c'est normal. Donc Nandimi te Mopao akotinda ye aloba makambo ya bongo. Tu sais, kokabwana na mwasi ou bien kosala divorce, elingi oloba te ke famille ekufi, tu vois. Le monsieur akoya, aza moto oyo azali vraiment en place te akoya koyebisa Ali ya makambo, tu vois. J'allais préférer même Robert, tout oyo baya koloba. Aza leki ya Kofi. Donc même nga na droit te nalobela Kofi makambo na TV. J'ai pas droit nakota na famille ya Kofi, c'est privé, ça. Comment moto wana azoya koloba na makambo oyo Kofi ye mo alobaka na TV te? Et puis nandimi te ke Kofi moto atindaki. En tout cas, na nkombo kaka ya baami ya Kofi, bamasta ya Kofi, biso to bapeti ya Kofi ya kala ya ntongo, ndenge yo omona, tu vois, nga mo frère wana nakota yango atumona basécurité nyonso bayebi nga. Même vie na biso, chauffeur oyo ya nzoto mike, nani, nabosani kombo, chauffeur ya Kofi, Sipo Jazz. Vesipo, napesi ye mbote. Ayebi ntango ayaka kokutana nanga, soki vie atindi ye, soki vie aza na temps te. Donc vie kutu Sipo akoloba makambo wana te. Le monsieur alingi asalaka kombo, ayebana ke ya quelqu'un qui existe na kombo ya boye. Mpo na ngai, na monde ya musique, nayebi ndenge ekendaka. Wana eza vie privée. Aya kolobela Quartier Latin, toi, d'accord, mais atika madame Kofi calme na bana, bavanda à l'aise, tu vois. Nga na osenga excuse na part et surtout ya Robert. Nga naza masa ya Robert ya tuturo bapenza ya bomwana. E vieux Rambo mpe ayokaka nga na makambo ebele. Nga nasala badile ebele na vieux Rambo, eza kaka makambo ya musique te, ebele, tu vois. Tokutana mpe bamboka ebele ya Afrique, mais nandimi te vie akotinda moto wana akolobela mwasi na ye mpe mama bana na ye si un souci na télévision bongo. Là, vraiment, il a abusé, akendaki mwa trop likolo. C'est un grand monsieur, aza mpe mokolo, aza mwana moke te. Ameka mpe kotika makambo ya famille, bango mo bagérer, tu vois. Vieux Rambo aza na besoin ya soutien pour le moment, tu vois. Même Quartier Latin wana, au Quartier Latin toyebeli yango oyo yango te. Ah. Quartier Latin eza, c'est Kofi. Te, bon, administration. Bon, bureau eza na ba Edi Diora, baza kuna. Ozomona te ke Batuturo bazalaka wana, banani. Tuturo ba na quartier. Tuturo ba Tuturo ba na ve Joniko. Nga ngomi ntango Tuturo bazogérer Quartier Latin, bureau eza na Aubervilliers. A omoni Quartier Latin etekama, série ya nani, affaire d'état, série ya babiloko ebele ebele. Tuturo ba administrateur numéro 1 po ti lelo azalaka directeur adjoint ya Quartier Latin, aza directeur ya Quartier Latin ti lelo. Na bavieux Ndutuke, napesi bambote, bavieux Michel, tu vois, wana bapire master ya Kofi, tu vois, na bamaster mosusu ya Kofi ya kala, bavieux moti, bakemusa, bakemusa wana, bamaster, bavieux na biso ya yolo, vieux Kem, bavieux Mbonge Mbonge, tu vois. Napesi ye mbote, vieux na biso Bokulaka, tu vois, vieux Voloko, tu vois. Bango sikoyo, vieux Rambo, Kofi bando ovanda na bandako ya bavieux Kemusa na bayaka poto kala na Suisse, tu vois. Batanga na bango na bauniversité, baki mwa baya na bango mwa mike. Donc nayebi vieux Rambo kala na poto, mais koya kokóma na niveau ya kotraiter makambo ya famille na télé, kotinda motu te. En tout cas, bato balimbisa jo na bapropos asalaki na Frank Stemai, mpo natalaki émission et même motu moko osepela, même tout oroba na ndimi te. Bon, eza teke na ndimi te, asepeli te, nalobaka bon, c'est pas bien. Ye aza tout oroba te. Et puis bato ebele bakomosaka moni vieux Rambo lelo, soki Quartier Latin ekiti, bakomi na kofinga vieux Rambo. Eza mpona bato ya bongo, baza ebele ebele, baza ebele. Pour so bano otanga bakombo awa, nayebi si yo vie fa abenga na bango, baza ebele. Oh, donc conclusion, non, il faut vieux abenga na bango. Bien sûr, parce que Quartier Latin ekufi. Ekufi avant vie. Tant que Kofi aza, ekufa te. Administration eza te. Namo omona heure moko jo mona ete Sandra Kazadi. Leki na ye. Petit na ye, ah, leki na ye wapi? C'est son cousin. Non, je dis, c'est quoi ça? C'est pas même son cousin, il n'est pas membre de la famille. Nga yebi famille agwepa, nga yebi famille, tu vois. Nakoyebisa ye Sandra babilo mosusu ye alobaka Robert tout oyo bande fo aloba ye te, tu vois. Il y a des choses, vieux te, eloko vieux Rambo tokende te, oyo ezokende mabe, vieux tika, tu vois. Mon ami, parfois il souffre, Robert. Namonaka ye, akoloba eloko te, mais ngai nayebi ke toza na ye na carte, tozokende place moko, nayebi ke aza bien te. Omona mpe na telefone na message ekoti boye, ba vieux asali dégâts. Natali ye: "Ah, yo otalanga boye ndeni o te?" Eloko moko kaka ekoti na telefone nanga, eza kaka misike. Olakisanga bi te, yo kotala te nini lisusu, nga kaka natalaka te ndenge nini, tu vois, parce que alingaka ya na ye wana. Soki otali mpenza tutu boye, Robert boye, omona c'est Kofi, mais Bato mosusu bazoya, toboyi te, bacousin baya, banani, mais basandra Kazadi wana babebisi Quartier Latin, po akomoya kofinga, akomoya kotonga, akomoya koloba n'importe quoi na neti Sokoko, soki Sokoko. Bongo esala echoquer bato mosusu, par exemple mpona Sandra, parce que Sandra aza wana neti lelo na ndenge ya famille ya bandeko ya Kofi. So eza na ndeko ya Kofi oyo azwaka le devant mpona kotia mwa armure mpona batako oyaka contre Kofi, bofélicité quand même Sandra. Namonaka Sandra, namonaka mpe na nani, na sœur na biso Mamarifa na Londres. Nasololaka na Sandra, nasololaka mpe na Mamarifa. Baza wana kaka mpona kodéfendre Kofi. Basalaka eloko te. Rôle moko te na os makambo Sokoko asali. Jo, omoni Sokoko na bango nyonso wana, bango bawa induire Kofi na erreur. Ah, wana mopao mokonzi Kofi Olomide, esongi ya mbeli, notre vie. Ah, wana vie na biso mpenza kenda na lar boye, vie aye ozofiakola mpenza, vie mbongo ozokabele na niveau moko. Eh, mais vie lelo koma vie, ah, vie mpo na nini? Encadrement, bato baza pembeni na vie. Musique eza famille, basalaka musique na famille te, tu vois? Est ce que Sandra Kazadi wana ou bien ye soki Sokoko, soki nani, nayebi te kombo na mesi ozotanga wana, akoki koconseiller Kofi nini ya bien? Aconseiller Kofi nini ya bien? Ayebi Kofi te, ayebi Kofi te. Même ye petit wana Sandra ayebi Kofi. Soki Robert, oui. Vie Jonigo, oui. Même sa sœur Maman Arifa, oui, j'accepte aussi. Mais moni ntango oza na problème, mwana mwasi, bango bayaka kolela, bakompela makambo ezoleka, tu vois? Voilà, na cadre wana. Mais alingaka yaya, mais na makambo mpenza esingi mosala, bata mibale nde batelemaka. Gautier Mascotte ya Kofi. Bon, Akram, nga nabengaki Akram, mon vieux, nabengaki last man stand, donc mobali ya suka oyo atikali na bitumba. Donc so babeti ye, équipe epoli. Ayebi makambo ezoleka na réseaux sociaux. Vie na petit na yo, j'ai pas beaucoup à vous expliquer. Vie, deuxième moke, réseaux sociaux bunga na yo, à part musique, mabilo mosusu eya te. Ekomi deuxième tour na oloba yango mpona grand frère na nga, grand frère ya masa na nga, vie na biso, grand frère ya Robert, aza ya na nga. Kofi, c'est mon grand frère, c'est mon vieux. Et eza esengo te komona baniveau ezokende wana. Soki moto ayeli yo likambo, vie, étudie likambo, kanisa: est ce que nakosala oyo obe nasala te? Mais vie, bakomi kotya biloko tu na internet, c'est pas bien. Eza niveau ya Kofi te. Vie aza grand prêtre, aza moto ya masolo ya danger, asala bakombo, asala, ayebi ndule, akabela bato, apesa bato vie. Mais vie akobanda okende, bakendaka na vie bongo te na mamu ezanga ntina, mpona kaka bato balingi bayebana te. Vie moto mpenza sala ndenge président azalaka, oye okotisi dossier, baétudie yango, oyo elobama, oyo elobama te, esala bien. Nyonso te ekolobana te. Mais bureau eza te. Ah, bureau eza te. Bato otango wana baa bureau te wana, tobengaka malanda ngombe. Donc azongisa kutu Tutu Roba na bureau, na bureau Aubervilliers. Azongisa Tutu Roba, azongisa ye Tutu Roba. Ayebi mosala, asala mpe stade. Biso totanga na université, asala business, akoka gérer mpe na Quartier Latin bien. Bato oyo bazoya wana batia songisongi, makila na yo eza makila na yo, tu vois? Mutu moko te akosa. Même nga, Joe, nakolinga yo pas plus que grand frère ou petit frère na yo ou bien ndeko na yo. Nakolinga yo, mais mokolo ya likambo la mosusu nakokima, mais ndeko na okima yo te. Vie ADN kobosana te. Merci beaucoup, Gautier Mascotte. Tokosala na dernier chapitre ya biso na biso. Mais ekimanga te eloko wana, nalandaka kutu bavoice moko en une minute kaka, bavoice moko ebimaka ya na bavideo ya Vasco Mabiala, alobaki yo osunga mpe Ferre à 100. Faut toleka de étape affaire avant nakota na makambo. Ah, d'accord. Aloba eloko wana, est-ce eloko wana ezalaka mpena véridique ke yo ozalaka mpena na 100, ozalaka wana mpona kotindika Ferre? À 100, oui, na accepté. Yango moni te, photo na oyo elakisi bafoto eza ebele kutu, nayebi te photo nozwango wapi. Eza barecherche, faut nasala recherche. Oza vraiment grand journaliste, félicitations. Merci. Bafoto oyo obimisi eza biloko ya kati. Na eda mpena Ferre à 100, banda même Maison Mère ti alongwa ti nayebi soki c'est moi oyo nasala deal ya à l'époque franc français, 5000 francs français, 5000 euros ezalaki valeur ya 22 000 francs français. Nde mbongo apesaka Ferre mpo akota Quartier Latin. Enga moto nazwaka mbongo wana maboko na nga wana, à part ticket kozonga Kinshasa na kosomba bilamba na Galerie Lafayette, et puis akokende pa mami lela. Tu vois, donc eza nango rien. Nga nasala batransfert ebele na musique ya Congo, eza kaka Ferre te. Nasala Île de Cambodge na nani, atala kopeti nanga brigade, ngam nakosa Maison Mère, nakosa. Bon. Oh, donc il est na brigade, yo mzala bango maison. Tuna brigade, napesi mbote brigadier. Nga nazwaka bango na Quartier Latin. Tozalaka kaka boye, baye kobeta concert na ya Quartier Latin na Bexta Kofi. Wera abengi nga, toki na car. Ah, wana de la forêt, ah, vie na lele mabe ya ntoni ya solo. Oh, nayebisa wana nani wana te, nana peti no brigade na Cambodge, babiki bangi baya maison mère ya solo boso baye kini babenganga ya solo pase nga bango. Amour olobango te. Bon, eza nango ya kati, eza vie ya motu te. O vie ya motu eka kolobaka vie ya bato boye. Opadi mpoke. Te, eza koloba vie ya bato kaka boye te, mais nga loba makambo eza sire. Donc brigade aza leki na nga, Cambodge ilele leki na nga. Donc tout wana nayebi so na faire. Donc nasala yango ebele, nasala yango ebele. Donc ebele, nasala ebele ya bamusicien à part onga na produire quoi. Merci beaucoup, Gauthier Mascotte. Tokoti na dernière étape avant tokabwana. Aussi ça bon te parce que oza acteur culturel, produisaka bato. Lenox Production eza wana. Sœur Marie Misambo, yo moto produisa ye, atika biso, akenda. Sœur Marie Misambo akenda, atika groupe. Groupe wana etikalaka bongo sans suite. Mais en même temps, namoni ba namoni Deblaison Bakunga. Ah, de Blaison. Nano varie bafoto, varielenga bafoto. Namoni Deblaison Bakunga, nazomona, namoni De Blaison, ouais. Deblaison yeyo. De Blaison, oui, aza na Lenox. Toka na satisfait mutu moko de okende, eza ndire toza na queue quoi, toza na molongo. Lelo yo, lobi mutu mosusu, lobi mutu mosusu. Donc film na ye kobima, a joué un bon film na ba Zulu na Afrique du Sud, a joué pe na ba Congo, akendaki ti ba Mwanda, tokende pe so Équateur, tu vois, tokendaki Zongo, tu vois, tokende ba place ebele. Tu vois, donc toza mpe na masuwa, masuwa ya masa na nga Laurent Lorenzo, que je sali. Tomata mpe na masuwa Laurent, tomati mpenza, bakei ti Zongo et puis batuni bazwi mpe shita Zongo, bamai biloko ebele, voilà. Oyo moto na biso towota koleka. Ah, ye déjà tolekaki fichu wana. Avancé na avancé, ye déjà towota koleka ye ndenge oyebisi biso grâce ya PDG. KMB Temba ayamemela ngai na bato tu oyo ozomona na Lenox wana, nabenga personne mpona produire. Critère nini ozolaka bango na Lenox? Bon, omoni, ngai na change critère. Ngai nakóma nazwa na nga bana bato oyo bayebani te, oyo baza na bango na eloko te, bana babola oyo bayeba na bango nanu te na vie. Ngai nabimisa bango bamata, parce que kozwa bamusicien oyo te na baokesa bato, c'est la mot de tête. Omona ayebi déjà: ah, ngai kuna nakendaka boye, kuna musique ekendaka boye, musique esalaka boye, musique batombolaka boye. Mais oyo neti bango boye, donc c'est moi qui est le bénéficiaire à 100%, parce que aza fraîche. Bafle na ebebisi mutu te, oyiki bafle ebebisa mutu. Tiaka grosse tête. Voilà, et puis succès ebebisaka mutu. Nano nabimi te, mais eza na baartiste mosusu ata abimi, mais azoyoka te. Oyo yaya, quel que soit le problème te, yaya, nakoganga, nakosilika, me na kuzu na miso ya bato natya na se. Soki yaya tokutani biso mibale, akoloba tu alingi, mais na miso ya bato atya na se. Bazali mpe yango moi na préféré na nga. Bon, nabimisi mpe na produire déjà Wera, ndenge nayi toloba, Kofi, bango nyonso bawile Longomba, tout le monde, basere Marie. Na change, nalobi te, nakozwa mpena baleki na biso oyo. Obeti yango kara groupe na ye, sere Marie akenda groupe. Te, groupe ezali, basere Sandra bazali, mais omoni kaka bon, ngai biloko te na bando produire sere Sandra, na bando produire ye, mais un certain temps arespectaki contrat te. Yango nomoni natiaki ye nano, aza na punition ya 4 ans. Arespectaki contrat te, mais aza nde na Lenox. So okoti na Lenox Position, omona sere Sandra ayembaka, azali. Oui, 4 ans, oui. Tu vois, Scott, nous pratiquement na suka, bandeko batali yo barete. Mais otangi mpe tu peux artiste yango nyonso tout te. Bon, ça va quand même, recherche oyo osali. Toza mpe na CRDS Mokangi, napesi mbote. Azali aux États-Unis, tozala il y a pas longtemps. Achange comme aroma sœur Kimia. Sœur Kimia. Napesi sister DS mbote epai azali. Ye mpe obimisa eloko na ye kala mingi te. Donc mpo bato bamona te, ntango nayaka bayambaka nga que j'ai pas des artistes, je suis vraiment un producteur qui travaille beaucoup. Tala na site ya Lenox Production, bokomona ba nyonso tu nasalaka, baclip, bafacebook ya Lenox. Et on vient pas ici pour que moto as'invente, alobaki ngai naza boye, naza na boye. Mais ezalaka tovandi na kiti, yo journaliste nde kotuna nga baquestion, ngai naza nanga kaka mongamba na yo. Donc yango toyaka. Mais soki otuni nga makambo mosala na nga, je peux te montrer wana kaka musique et combien ezali na sport. Na sport neti namoni musicien nanga mosusu Kiev Hip Hop, botia ye te. Kiev Hip Hop bando otambola na petit na ngai, tout jeune d'Afrique na Kinshasa, akoma mpe koyemba. Napesi tout jeune mbote. Tu vois, donc Moi toujours quoi ça eloko mona na Gaz Mawete. Voilà, wana tu bapeti na nga, bapeti kitambo, mpo na mpe mona kitambo. Amona partout, amona Kinshasa. Kasi mona kini te mpo na perte. Tu vois, namona kitambo na Bandundu, côté ya commune. Côté ba Blanchard Mosaka. Mosaka, donc na Bandundu wana. Ah, moto nanga fila basele. Fila, ah, oui, nayebi mpe mona leki ya journaliste na biso, Basele. Te ye aya. Ah, ya. Fila yaya. Ah, ok. Fila yaya. Gabana leki. Gabana leki. Ah, nasalaki erreur alors. Te fila grand Ah, frère. d'accord, ok. Napesi famille Fila nyonso. Merci beaucoup, Gauthier Mascotte. Tokomi na biso na suka. Bandeko batali yo en une minute, ba retenir nini? Et puis baoyo yo mpe bamoni yo, bayoka plaisir mo bambote nga des annoncé na nga. Ouais, nasepeli na yo, Jo Matope, na baquestion na yo, na baémission na yo. Merci. Bato oyo bamoni ke nasololaki mabe, nalobi mabe, balimbisa. Eza émission tozosala, baerreur mpe ezangaka te. Bon, naleka mpe média mwa kala. Ça na fait ngai nanga longtemps. soki koleka te depuis naleka na décembre, na ndenge soki koleka te. Bon, nga moko namonaki eloko mpe ya koloba te, mais ntango namoni mpe ke naza na baartiste ebele nazoproduire, il faut de temps en temps nayaka nalobelaka bango. Napesi baartiste na nga tu ya Lenox mbote. Et puis toza na émission moko tosalaka na village Tetemba oyo na répétaka yango. Toza na village Tetemba, ezali soki oza artiste, oza na talent, yaka oyo obeta concert, oyo oproduire eloko. Tokoma mpe obundisa boxe na village Tetemba. Napesi mpe Kayembe Tetemba mbote. Donc tosalaka eloko moko, lakisa talent na yo, tu vois, lakisa talent na yo. Lakisa talent na yo, kala mingi te ezobanda, ezalaka na décembre, vers le 15 décembre, hein? Le 15 décembre, lakisa talent na yo. Soki kaka ebandi, bato bobenga na numéro oyo tokotya na place, banuméro oyo tokotya na place, bomona ke makambo ezokende bien. Nalakisa talent na yo. En tout cas, merci na baami nyonso, bato to balandaki nga. Te, bambote na yo, bamoni yo, yo moto mabanga ko te. Baoyo ayo quand même baka un peu plaisir wana, mwa clin nga d'œil. Nga nazalaka ya baleki, napesi leki na nga Amiyu mbote, bambote Merveille Rambo. ebele, Merveille Rambo. Premier ministre ba Warrior. Ye ouais, ye batia ata général Christian. Napesi mpe Lobeso mbote. Tigre. Tigre, napesi mbote. Napesi bato tu baleka na Wenge. Na basele oscram, napesi mpe mbote. Poutine, napesi mbote. Nana baleki ebele, napesi bajaki Molopwe, napesi donc Wenge, baserge Mabiala, napesi Mvwama. Didier Lacoste. Didier Lacoste, napesi bango. Donc Wenge nyonso, et puis bana Quartier Latin nyonso mpe, basuzuki, basomono, bango nyonso, napesi bango bambote. Donc naza entre Quartier Latin na Maison Mère. Donc et puis na balide na bango nyonso. Donc oyo nyonso amonaki neti na blessaki mwa moke, bon, yenaka m'excuser, comprendre, quoi, quoi, comprendre, c'est la vie, quoi. Donc Merci beaucoup, Gauthier Mascotte. Nayebi qu'à tout moment so actualité sengi. Ah, nabosani mpe te maître Tshoura Mboma, napesi mpe Mbatable. mbote ebele, quoi. Ah, Mbatable alela trop na kombo Ndenge na Nyema yo. mpe napesi mpe mbote. Ouais, solo là. Oui, bon. Nakuma se, ye nakuma se. Nakuma se, voilà, bango to bambote wana, baleki na nga, nalingaka bango mingi. Bon, plaisir à toi. Nalingaka mpe mosala bino bosalaka. Merci Po biso beaucoup. totravaille na baserge Kayembe, bazakari, et lelo ekomi mpe époque na bino, bozotravaille mpe kitoko. Donc on est là pour vous remercier. Merci beaucoup, Gauthier Mascotte. Mesdames et messieurs, tout est bien qui finit bien. Car on a British kuna na PCP. Nabosani te na Braza, Kiki Christel Sassou mbote. Nabosani mpe te Betu Banka, et puis Edo Mopatasi, Romi Ayo honorable, napesi mpe Gandi la Mignone mbote. Napesi mpe nani, vieux Maurice mbote. Napesi mpe vieux José Makila, vieux José Soumanda. Ngwaka Sumana mbote. Vieux, après awa nazobenga o toomonana. Soumanda. Napesi vieux José Makila mbote. Napesi Ba Weston eloko pamba. Ah, Adam Machipai mbote, eleki na ye asuka, mwana bango asuka, Adam Machipai, napesi ye mbote. Et puis bana Londres nyonso, napesi bango bambote. Ah, nanga nabosana Zadio Kongolo, seigneur de la ville, napesi ye mbote ebele. Et puis baza ebele oyo nabosani. Bosana ndambo, bosana ndambo. Voilà, c'est Nga ça. mpe na Londres wana namoni moto nanga Kovo Babenda. Ah, Yao yango napesi wana. mpe mbote, oui, nayebi. Kovo, je te Kovo. salue, Kovo Si, si. Babenda, bien des Oui, bonnes oui. choses na yo. Oui. Tout est bien qui finit bien. Marno Tonga derrière toutes les caméras ainsi qu'à la réalisation. Numéro na biso yango wana, bokomela biso, bolemba biso te. D'ici là, portez-vous bien. Bye bye, à la prochaine.